Religieux na ba religieuse banso pe ba laïque consacré to sambela tata wabiso ozali o likolo bato bakumisa kombo ya yo bandima bokonzibwa yo po elingi yo basala yango se lokola bakosalaka o likolo bilenge ya mokolo na mokolo limbisa mabe na biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masenge na te mpe obikisa biso mabe maria losako tongi ngrasi ya mokonzi azali na yo adenitio yango ya basi baka bengi boye maria mama wa nzambe sambela po ya biso basumuti sikawa po tanga elwana biso Santa Maria, Mama of Jambi, Sandra for the Sulasini, Sikawa for the Sulasini. Thank you.
Tango Elizabeth Yayoki Mote ya Maria. Mwana aningani olibumu fe atoni na elimusa. Otango ena agangi na mongongo makasi pe alobi. Mokonzi ya benisio yango ya basi paso. Abenisi pe Yesu mwana wayo. Tosenge likabo lya bomi pesi. Mingi penza ona baye bazali na mikakatano. Tokanisa bandeko, baye bazali kuna na Ukraine. Tokanisa bandeko, baye bazali na este ya mboka ya biso. Omokili mobimba esika ba violence ezali. Mokondi yemei apesa boboto. Na yango tosambeli tata wa biso. Tosali olikolo, bato bakumisa kombo ya yo. Mandima mokozibwa yo. Sainte Maria, Mama wa Nzambe, Sambela po ya biso basumuki. Sikawa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Sainte Maria, Mama wa Nzambe, Sambela po ya biso basumuki. Maria aboti Yesu. Maria aboti Yesu. Lokola bazaraki kuna mikolo Maria asengeleki kobota mikoki. Aboti mwana waye wayambo. Mwana mobali azingie na biteni bya bilamba pe alalisie ondako ya bibwele. Zambi bazwaki esikate ondako ya bapaya. Tosambo la po ya bana ba botami na kokoso na bobola to oeleko ya bitumba. To kanisa pe ba mama banso ba ye bazali na mikumba. Mokonzi yemei azala okati ya bango pote delivrance eleka malamu. Na yango tosambeli tata wa biso. Sainte Maria, Mama wa Nzambe, Sambela po ya biso basumuki. Sikawa pe otango ya liwa na biso. Amen. Grazie a voi, grazie a voi, grazie a voi.
Abenisu yambu ya basi banso, abenisu kini mwana wayo. Santa Maria, mama wanda. Santa Maria, mama wanda. Sambe ya kwe kisoba sumu. Sita wa kota wanda. Sambela pepo ya bakatekisi banso basala musala na limemia pe mama abonza mitema mia biso abonza mabota mabiso abonza mboka ya biso Kongo abonza mokili mobimba mosili mobebi na makambo mabendenge na ndenge tosambela tata wa biso Santa Maria, Mama wa Nzambe, Sambe lako ya biso basumbi, Sika wa pe otambo ya liwa ya biso, Amen. Santa Maria, Mama wa Nzambe, Sambe lako ya biso basumbi, Sika wa pe otambo ya liwa ya biso, Mwana Yesu abundi pe azwani o tempelo. Lokola bazwi ete Maria na Yosefu bazongi lisusu bakobi koluka ye o Yerusalem. Pe sima ya mikolo misato bakuti ye o tempelo afandi onte ya banganga mikanda azali koyoka pe kotuna bango mituna. Tosambela pote baboti balakisa bana kolinga losambo pe eklezia. Tosambela pe po ya bana banso baye bakimi ndako ya baboti na likambo penza oyo elongo banite. Mokonzi na lisali silia ye atushe mitema ya bana bayeba kozongela baboti. Tosambeli tata wa biso ozali olikolo bato bakumisa kombo ya yo bandima mokonzi bwa yo oyo elingi yo basala ya mose lokola bakosalaka olikolo pesa biso lelo bilengi ya mokolo na mokolo limbisa mabe na biso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso Santa Maria, Mama wa Nzambe,
Mama Maria Mbote, e mama wa Yesu Mbote, Mama Maria, osengene biso na mwana wa yo Yesu, Mama, Mama Maria Mbote, osengene biso na mwana wa yo Yesu. Mama Maria Mbote, Chozangi eloko ya kopesa yo, Mama, Mama Maria Mbote, Kamata go mama lo sambola biso, Mama, Mama Maria Mbote. Mama Maria Mbote, e mama wa Yesu Mbote, Mama Maria, osengele biso na mwana wa yo Yesu, Mama, Mama Maria Mbote. To suki si boye mi bomba mo mia esengo. Tokoti o mibomba mo mia mwinda. Pote to tambo la malamu. Tango lo sambo la tatala biso esili. Mama Esther akoleka kopona moto akosala lotuku. Bana ya mama biso bien. Bien, bien. Mibomba mo mitano mia mwinda. Mobomba mo mwayambo. Batisimu o Yordani. Batisimu o Yordani. Tango a batisami, Yesu abimi omai. Petalaka boye, likolo lifungwami. Amoni elimo ya Nzambe ekiti lokola ebenga. Pe eyei likolo lya ye, mpe lolaka louti o likolo. Oyo azali mwana wangai wa bolingo. Oyo azui bolingi wangai bonso. Tosambe la mpote, mo Kristu moko moko, atikala na loboko, ona bilako bya batisimo. Tosambe la pe mingi penza, na eleko eye ya karizmo, liloba lya Nzambe. Libongo la biso penza, tokoma bikelamu biasika, kino mokolo Yesu Kristu akozonga kukamata biso. Tosambeli tata wa biso, tozalio likolo, bato bakumisa nkombo ya yo, bandima bokonzi mwa yo, oye lingio basala yango mose, lokola bakosala ka o likolo. Limbisa mabe mabiso, lokola biso toko limbisa kabaninga. Salisa biso tondi mama senge na te, leumbisa biso mabe. Santo Maria, Mama Nzambe, Sambela mpo ya biso basumuki, Sika wa pe otambwa liwa ya biso, Amen. Mote mamo santo mwa Yesu, losako mama yo tondi, grasi ya mokonzi azali. Santo Maria, Mama Nzambe,
Lipati ya kana. Masanga mazalaki lisusu te. Zambi masanga malipati ya libala masilaki. Mama wa Yezu alobi na ye. Bazali na vino lisusu te. Yezu azongiseli ye. Mwasi. Ngai na yo nini? Ngonga ya ngai ekoki na ino te. Mama wa ye alobi na basali. Maso akoloba na bino bosala yango. Tosambela mpote losambo la bakristu ona ngondo Maria ezala seko makasi pe elanda ndenge eklezia ezali koteya. Tosambela pe po ya bilenge babali pe bilenge basi baye bazali komilengele na libala. Mokonzi asalisa bango pote projet ya bango ekoka kokoma na suka batia molende na losambo elongo na mama. Tosambeli tata wa biso ozali o likolo bato bakumisa kombo ya yo bandi mambo konzi kwayo po elingi yo basala yango nse lokola bakosalaka o likolo. Pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi na te pe obikisa biso mabe. Sambela poya biso basumu sita wa biso. Santa Maria mama nzambe sambela poya biso basumu sita wa biso tango ya loi ya biso. Kita ko kita ko. Lokola ezalaka olibandela pe sikawa pe na bileko biso seko mosakoli mokonzi wa nzambe. Sima ya liwali ya Yohane, Yezu ayei o Galilea kosakola sango elamu ya nzambe na bolobite. Tango ekoki pe bokonzi bwa nzambe bokomi pene. Bobongola mitema pe boyamba sango elamu. Tosambela pote ba episkopo banganga nzambe pe bakengeli bonso baluka liboso penza mbongwana ya mitema mya bato. Tosambela pe po ya biso moko pote liloba lya nzambe lileka biso na matoyi te kasi liloba lya nzambe lisalisa biso pote o mokolo mwasuka tomona nkembo ya nzambe. Na yango tosambeli tata wa biso ozali o likolo bato bakumisa nkombo ya yo bandima bokonzi bwa yo po elingi yo basala yango nse lokola bakosalaka o likolo. Pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi na te
te obisa biso mabe. Yesu akamati elongo na ye Petro Yakobo na pe Yohane ndeko wa ye ameni bango pembeni olikolo lya ngomba angengi oboso bwa bango elongi ya ye ekomi kongenge lokola moi pe bilamba bya ye bikomi pembe lokola mwinda tosambela mpote bokembeli bwa Kristu oyo angengi bongengisa pe biso pe bosalisa biso tongengisa bomoi bwa biso bongengi bwa Kristu bongengisa mokili mobimba tosambela tata wa biso. Maria mama Zambe, Sambe la poya biso basumu. Sika wa pita ya maya biso. Kembo na tata pe na mwana pe na elimo sa. Lokola ezalaka oyibandela pe sika wa pe na bileko biso seko. Amen. Bisa biso masumu, bandela biso omoto manifelo. Benda milimo biso. Eli Eucharistia. Mokonzi Yesu, mokolo bakangaki ye, akamati lipa sima ya botondi, abuki liango mpe alobi. Eye ezali nzoto ya ngai, ekabami mpo ya bino. Bosala kaboye po ya kokanisa ngai. Tosambela pote Eucharistia etikala liziba esika tokotoka mokolo na mokolo nguya ya molimo po ya mobembo mwabiso awa onse. Tosambela pe po ya banganga nzambe baye bazali okati ya biso. Banganga nzambe banso baye bazali na kati ya engumba ya biso ya kimwenza pe tosambela mingi po ya sango mokonzi wa biso tosambeli tata wa biso tosali olikolo bato bakumisa kombo ya yo bandima bokonzi wa yo po elingi yo basa bakosalaka olikolo pesa biso lelo bijeli ya mokolo na mokolo. Ah, hey, je fatigue. Si ya mokonzi azali na yo, abenisi oyambo ya basi banso, abenisi pe Yesu mwana wa yo. Santo Maria, mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumu. Sika wa pe utanga liwa na biso. Amen. Mama Maria, mama. Otoko senge. Mama,
no miamawa. Mobomba mo moyambo. Losambo olobala la Getsemani. Losambo olobala la Getsemani. Bongo Yesu, okomi elongo na bango esika yoko babiangi Getsemani pe alobi na bayekoli. Botikala awa ngai nakei kosambela kuna. Tango akamati elongo na ye Petro pe bana babale bazebedeo abandi koyoka mawa pe bobangi. Tosambela po ya baye bazali konyokwama. Bazwa elikya okati ya losambo pe balendisa boyambi bwa bango. Tosambela tata wa biso. Tosali yo likolo, bato bakumisa nkombo ya yo. Bandima kokondima yo, po elingi yo basala yango nse. Lokola bakosalaka bulikyo yo, pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo. Limbisa mapema biso, lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi na te, pe okitisa biso mabele. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Maria, losako toni ngrasi ya mokonzi azali na yo. Abenito ya boya basibanto. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Maria, losako toni ngrasi ya mokonzi azali na yo. Abenisio ya mboya basi bonso, abenisipe Yezu mwana wa yo. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basungi. Sika wa po na mboya mwana biso. Maria losako tondi ngrasi ya mokonzi azali na yo. Abenisio ya mboya basi bonso, abenisipe Yezu mwana wa yo. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basungi. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Maria losako tondi ngrasi ya mokonzi azali na yo. Abenisio ya mboya basi bonso, abenisi pe Yesu mwana wa yo. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Maria losako tondi ngrasi ya mokonzi azali na yo. Abenisio ya mboya basi bonso, abenisi pe Yesu mwana wa yo. Santa Maria, Mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wa pe otango ya liwa ya biso. Amen. Lokola ezalaka oyibandela, pe sikawa, pe na bileko biso seko. Amen. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Sepela ngondo Maria mwana wa bolingo wa Nzambe mokonzi azali na yo ozwi bolamu yambo ya basi banso Yesu mwana wa yo akozwa mpe bolamu to sanganyawa okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya limo santo amen bolamu wa mokonzi bozana bino Bandeko bala banzambe boboto Bandeko Nani mokonzi Nani asangisi biso awa Tobete la Yesu maboko Maboko mana Ya mama Maria Yango wana biso pe intervenye to sangani lokola te to sali mo pèlerinage pèlerinage we sali sabiso na eleko ya karizimo un po solo un tomi mpima un po to yo kampasi bolozi e kata ya nzube to se kwana yezu elongo yango wana esengo po ya biso un po te biso to sali la doyenne Sainte Marie qui mwenza, est-ce que to tongolo ko yango? Yango wana to biangami, yako tongolo dévotion ya mama Marie na bozindo. To komona te, yango tenenge to bandaki ko tambola. Bato ba komona biso ko na te bato maboma, maboma te, liboma na nzambe. Bande ko baba za boboto. Ba ba ko tongolo te, ba ko lo te na français, le petit esprit ne discerne pas. Nous sommes des grands esprits. Il faut discerner cela. Yango wana toye awa mpambate to zui bo benisi. Nous avons capitalisé le bénédiction à plusieurs occurrences par le biais de la sainte, très sainte Vierge Marie. Yango wana esengo mpo ya yo, mpo ya biso banso. Esengo mpo ya biso pe solo lelo toye awa solo kotondo nzambe. Bon moi boye to zui ezali mpo nzamba lingi biso yango wana manso to pesa na mama Maria to komona te solo na bozindo solo Raphael tango abandaki solo nzete kauka ba komona neti moto ali boma kasi revelation e yaki e utaki pa mama Maria mboka Congo la RDC a été consacrée à Lucifer. Mboke zali solo na maboko ya Satana. Bande ko to tongolo ko yango, bande ko baba za boboto. Yango to ko mona te makoma ko tambola te, ntina te baton pasi. Mpasi e luti, mitema mabe maluti, même la ba Christu. Biso na ba paroisse, mitema mabe maluti, bitumba ko bunisa même banganga nzambe. Wanda mboke zali na maboko ya Satana. Le pays a été consacré depuis 30 ans à Satan, à Lucifer. Ça, c'est la révélation, la Sainte Vierge Marie. Yango wana to sambela. Mpote makamoma bonga. Okati ya mabota. Yango wana, likambole linzenge. Toko sala lelo. C'est un grand travail. C'est un grand travail au niveau de la spiritualité, au niveau de la dévotion mariale. Yango wana toko senga nzambe bolimbisi. Bande kotubo ya masu mabiso, mpoto bonkoli ya la motema molamu, lipati liya mokonzi. Yoka biso mawa, yoke la biso mawa. Yezu Kristu, yoka biso mawa, yoke la biso mawa. Je l'appela du milieu du buisson. Moïse, Moïse, il dit, me voici. Dieu dit alors, n'approche pas d'ici, retire les sandales de tes pieds, car le lieu où tu te tiens est une terre sainte. Et il déclara, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac,
le Dieu de Jacob. Moïse se voila le visage car il craignait de porter son regard sur Dieu. Le Seigneur dit, j'ai vu, oui, j'ai vu la misère de mon peuple qui est en Égypte et j'ai entendu ses cris sous le coup du surveillant. Oui, je connais ses souffrances. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et les faire monter de ce pays vers un beau et vaste pays, vers un pays où c'est là le lait et le miel. Maintenant donc, va, je t'envoie chez Pharaon. Tu feras sortir d'Égypte mon peuple, le fils d'Israël. Moïse répondit à Dieu, j'irai donc trouver le fils d'Israël et je leur dirai, le Dieu de vos pères m'a envoyé vers vous. Ils vont me demander quel est son nom. Que leur répondrai-je? Dieu dit à Moïse, je suis qui je suis. Tu parleras ainsi au fils d'Israël. Celui qui m'a envoyé vers vous, c'est je suis. Dieu dit encore à Moïse, tu parleras ainsi au fils d'Israël. Celui qui m'a envoyé vers vous, c'est le Seigneur, le Dieu de vos pères, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. C'est là mon nom pour toujours. C'est par lui que vous ferez mémoire de moi d'âge en âge. Parole du Seigneur. Christo, locola santo Luca a comi. Un jour, déjà rapportèrent à Jésus l'affaire des Galiléens que Pilate avait fait massacrer, mais là, leur sang à celui des sacrifices qu'ils offraient. Jésus leur répondit, « Pensez-vous que ces Galiléens étaient de plus grands pécheurs que tous les autres Galiléens pour avoir subi un tel sort? Eh bien, je vous dis, pas du tout. Mais si vous ne vous convertissez pas, vous périrez tous de même. » Et ces 18 personnes tuées par la chute de la tour de Siloé, pensez-vous qu'elles étaient plus coupables que tous les autres habitants de Jérusalem? Eh bien, je vous dis, pas du tout. Mais si vous ne vous convertissez pas, vous périrez tous de même. Jésus disait encore cette parabole. Quelqu'un avait un figuier planté dans sa vigne. Il devait chercher du fruit sur ses figuiers et n'en trouva pas. Il dit alors à son vigneron, « Voilà 3 ans que je viens chercher du fruit sur ses figuiers et je n'en trouve pas. Coupe-le. À quoi bon le laisser épuiser le sol ?» Le vigneron lui répondit, Maître, laisse-les encore cette année, le temps que je bêche autour pour y mettre du fumier. Peut-être
donnera-t-il du fruit à l'avenir, sinon tu le couperas. Lokumonayo. Amon est sengoté, hein? Exact, l'amour est sengoté, maman. L'amour est bolembi, hein? Pour les autres, ça les sima midi, hein? Maman, pour mon indéni, les six camarades comme indéni. Banane, bazar, qui tente, qui n'a pas octobre, hein? Pour mon agité. Les agis boité, misala, misala, moi mingi, et puis tobandi penza, coco, misa, rondengue, maman, balobaki, et si gao, et aïe, le coda, la lourde, hein, sauf qu'il y a la France, bon, mon a lourde, et si gao, ma Maria, ami, bimisaki, pe, ou totan, voilà, tire l'or, ba Christ, belle, ba l'école, qui ne voulait pas la ressembler, pe, ba l'école, ba grâce, en dingue, en dingue. Quand on se trouve, et si gao, yo, et comme on appelle lourde, nabiso, oyo, ya RDC, lourde, nabiso, ya bana, ya kimwenza. Ya on a dit, awa, to zongi, lissous, awa, pour la ressembler. Ya on a tout le monde, pour que nous sommes, nous avons fait un peu de pe nous avons fait un peu de pour que nous sommes, nous avons fait un peu de temps, hein, c'est qu'à Gitoko. Nzambe tabolamu, apone la ki mwana wa Yesu Christu, Maria, comme maman aye. Hein, arobaki tazala ki, mwana mwasi oyo, ami lenge la ki. Yi arobaki te ngayi na ebi mobalite na limpeto. Nzambe aponi, mwa apone li mwana Yesu Christu, ndako oyo ya Gitoko. Paye mon copier Jésus Christ, tant que si mon salon aye, na ekuruze, aye si mon salon liwaye, Jean tala mama wayo. To awa nzambe tata, apone li Jésus Christ, ou esika gitoko. Jésus Christ pe alobite, yo, ozali mon salon liwangai, mama ya malunga ya malamu, ye oyo. Zwa ye, batela ye, ye pe ako batela yo. Yangu awa, esika mama fandaka, et si ma mère s'est la guitare parce que et si maman fandi et si que moi na fandi pour biso tari ko bon c'est si ka oyo to ebite maman Maria ami mon saki mais to zalinde ko lengela isika pour na Jésus Christ ndenge Jésus Christ alobaki mokoromoko ki m'a vu a vu le père o ya moni ngai a moni papa biso pe ke o ya moni maman Maria a moni Jésus Christ parce que maso oyo mama azali ko sala ngo bere na kombo ya Jésus Christ. Jésus Christ motazali ko sala. Mama mosala nini ni kolela. Tango ayo ki pasi ya bana baye, bana bake pa mama, mama tala to mona na banda kote, ha batata wa kanda kana ba obe mo wana. Sherif. Ha obi ke sherif ya kana ba 17 heures wana. Bosso ko sala ki mabe, o sa nini? Oke pa mama kufuna hapa sherif te ha. Maman, battez la gaya. Personne n'a monné chérif à nous au tombora. T'as pas maman, maman. T'es capable de l'imbix et aller à qui ça m'a maman, ça dit, oh, y'a un coyo qui a bolé à bana. Père, à qui pas chérif à l'obic qui dit ça. Talasima. Alors, il dit Talasima. Alors, maman, qui n'a pas papa, Talasima. Bazabana, Zongamot, l'imbisa. Alors, maman, Maria, à ça, oh, alors, papa, Jésus Christ, ça t'a tombé. Jésus. Zongasi, Talakourouz. Olobaki ni na kuruze tout est à ye pe olobike moto aliko zala mosale li wangai azwa kuruze ye amen et pe alobi ete kuruze yango boko memango bino mokote ngai nazala yo alors mama Maria ba eh Yesu tala passa mwana we tala yo olobaki ao memango ye mokote mais siko alembi salisa ye yango biso pe lelo auto ye pa mama Maria ndenge sango père Denis alobaki na ibandeli mama mi monisaki alobaki tembo kana biso oyo ba bonzela ngozabo et c'est vrai ba zabo londe bazali ko kamba ikolo ya moni souci ya mboka ezalite ma wa ezalite même kati ya ba quantité kati na biso ba wewa uzo tele bosa ameli ameli bombe na ye azo mono pamba na na bo azo mono ko zasoba donc ezaka ba quantité na biso na bato ya sese nyoso ko bebi mutu ya sala sute ya mo leto ye ko belela. Tu vois, Sambera, Mama Maria, Lele la biso, t'as l'école, oh, parce que l'école, oh, bana, bazali ko Sambera, hein?
sobokeyi na poto omona ke bisika nyoso la paroisse nyoso oyo prêtre congolais azali eza la paroisse otombo maliko bana bazo sambela bazo sala bongo tiki biso andenge nini tuko ko sambela bana ko nzambe kubi partout bongo nzala oyo pasi oyo kome lokola bato wana babonzela ki mboka na biso la satana biso te ko bonzela mboka na biso pa nani e pa ya Yesu Kristo koleka pa yi ya mama boyo ki pena litangi ya yambo ndenge nini nzambe abengi Moïse Moïse so boyo bakati azaki mobomi boyo bakango asaki na bomaki nani comme ye azalaki pe motema alingaki ekolo wa ye alingaki peuple na ye mais lokola bato bandeko ne bazalaki na bowumu bayi koniokola bango amoni égyptien moko azokobeta ndeko na ye moyuda alors juif ye asala nini abomaki moto wana mpona kodefendre donc asalaki na ndenge ya motema ya bolamu abomite po aboma mais alingaki kabi bozoniokola peuple na nga ndenge nini yango ntango papa cardinal azokoloba oyo osala politike ndenge nini nakolala pongi soki bana na nga bandeko nango bazondekola bango pongi yango bino basango bosala mosala kisango botika biso o bino banani ekola yango eza ya bino yango moïse alobi ndenge nini ngai nazali malamu nazali kolia nazali komela bongo bino bozali koniokola peuple na ngai akeni ali ngai mpe fona défendre peuple na ngai mais ntango ayoki esima akutani na égyptien mosusu azosola na ye ja yo olingo oboma ngai lokola obomaki wana ye akanisaki ezalaki na bokutu ke moto amonaki ye azalaki te ntango makambo oyo seyebani malamu na kima yango akimaki akeiti na ngomba akokoboma akeyebi epai ya bopere na ye azosala mosala na ye azokobatela botala mama moto oyo auti koboma mais awa nzambe amoni ke motema ya moto azalaki motema malamu abomi mpona kanda te abomi eli mpona kodefendre peuple élu peuple oyo nzambe aponaki e nzambe asali nini aponi moïse abengi ye na kombo moïse moïse yonani ngai nazali nzambe ya abraham nzambe ya isaac nzambe ya jacob punali nzambe oyo abakoko na bino ngai naponi yo okende kobikisa bana na ngai pamba te nayoki boleli na bango bogangi na bango ekomi tipa na ngai e nalobi ke lelo efo nabikisa bango yo nde yo kimi yakimaki botala moto ya kimi nzambe azongisi sokola amite ngai amituniko me so nakeno bakoka ngai te bazolukanga na kimi me nzambe alobi ezali bobele yo awa yo ozali na bolingo ya peuple na yo oza na bolingo ekolo na yo yo mai nde osengeli kokende mpe abraham asengelaki ke alingi na moïse alingaki apusa na pe kopusa na te mpo esika oyo ezali ezali esika esika oyo yo oza lelo awa esika oyo ezali esika oreb na biso ezali biso mpe totiki bandako na biso na motoki na nini totamboli ndenge sanga bazoseka biso na nzela bomonaki te donc oyo mosu afanda ameli bombe azomonaka aza gangi koleka biso abitala bazobo oyo baotambola bakewana bikeko na bango bafilmisa na bikeko na bango bayumu oyo oyo bafanda na bango azomela makopo na biso ngai na ameli bombe na ngai bango na moyo bazotambola ekeko na ngo o oh, ayebite biso sikoyo toye awa lokola toye na ngomba tokimi toye na ngomba oyo rev mpo ete tosonga tokozonga bisika towuti na mabota na biso na baparoise na biso mpo nini toyebisa bandeko ke nzambe alingi biso toyebisa bandeko tobongwana soki tobongwami te tokobika te toyebisa bandeko te tozali bana banzambe nous sommes un peuple élu tozali peuple oyo aza bolo te ata soki moto yango asalaki nini alakaki biso atie ekolo na epai aza bolo biso tosengeli todefendre identité na biso tozali bana ya nzambe nzambe aponi biso tokoki komitika te ke za bolo adomine biso mpe bato oyo bakolite baservant oyo aza bolo basakaka na biso fo todefendre identité na biso ke tozali bana ya nzambe mosala oyo mission oyo nzambe apesaki moïse
que ce peuple d'Israël que boleli na bino na yoki yango na ekolongo na bino maya misu na ekobiki sabino na lingina koti sabino na terre promise peuple congolais 2023 ezanini élection ngonga yango esengeri to milengere malamu poto kota na terre promise topo na ba bato ya malamu oyo bazana bolingo ya mboka bazana bolingo ya peuple oyo balingi Congo pote Congo oyo babonzaki na zabolo ezonga epai ya Nzambe ndenge tozongi epai ya Nzambe alors tozala peuple moko pini mission oyo Nzambe apesi biso yango wana tokende koteya Nzambe oyo alingi biso abingai nazali oyo azali ye azali atiki biso te ayoki boliri babiso yango biso sikoyo tokontinue kokoba losambo tosenga grasi ya ye nguya ye mpo ete ntango tokozonga tozala mpela moto na moto na libota ya ye moto na moto esika azali kosala esika oyo azali kosala tosambela te nzambe apeso grasia moko moko na biso asengeli azala moto abongwani etwana eleko ya karisme ya kareme kareme ezali eleko oyo ya kobongwana la conversion yango toyoki na esango ya ndambu sango elamu ntango yesu abali koloba bekolobela yesu kristu tala kuna ngunini moko ekwei bato bakufi tala yokanisi ke bato wana bakufi bazali basumuki koleka bino soki bino bobongwami te bokokufa lokola soki bobongwami te alo eloko yo tobongwa bandeko bakufaki na matariki bala bokanisiki bino oleki bango bandeko bazokufa na est bokanisiki bino oleki bango sikoyo bandi etumbe bani na ukraine na ukraine bazokufa na bana mike bazokufa bokanisiki biso oleki bango soki tobongwami te tokozwaka president lokola putin oyo putin president wa russe wana azoboma wana tokozwaka president lokola donc il faut tobongwama tobilenge mpo toevite kozwa bapresident oyo mutuna makolo eza te bazolinga wana mpo abongisa nzela efonii bato bakufa mpo abongisa esika ya bato bakufa bazelaki bato bakufa mpo balongwa na bato batekaka pembeni me banakala bazali koloba yango mpo balingi nini makila fe etanga soki makila etangi pouvoir na bango zabolo alingi makila yango biso biki biso ne makila ya biso se etanga na atangisa makila yango yesu se atangisa makila na golgota na nguna yango nde makila oyo ekobikisa biso toluka makila mosusu te yango bandeko na kosenga mpenza ya biso banso toyena ane alobaki na bino ke esika oyo ezali ya biso ezali ya bino soki botali na Lourdes bokei na Fatima na Medjugorje esika nyonso mama maria abibimisi na ebandeli eclise azalaka toujours contraire bato ekolo bazalaka toujours contraire mais c'est la base peuple boyambi eza bino soki biso moko totingami na esika oyo kozela kaka père lukoki te aya kozela kaka sango deni te kozela pa yo moko obika esika wana esika ya mama esika ya losambo ntango nafandi nalembi nafandi nabi nakina kosambela oye osambeli semaine oteleka nazangi na bapaya oyo bayaki baninga na nga baitalien toyaki na mama moko maria victoria gazola toyene afandi ami oyo eza paradis aye abike abino ngai nazomona nzoto pasi nakwaiki lokolo pasi aye aleki kosukola mai wana atie makolo na yo wana alobi bino boyebi grasi ya nguya oyo eza na mai oyo te alleluya amen soki bino bokoza ngai na ye afandi wana atie makolo na ye wana mpo nini azwa bagrasia na ye akendaki ayaki lokolo bwa te a mama mutamemaki yeye wana omoni mama wana aye mutamemaki ye wana boye tosungi ye me azongi na Italie makolo na ye journaliste aza journaliste azali kokoma révélation ngai mokolo wana alosambela na karisi namoni ke lelo oyo peuple congolais nde tobiki nzala ezali pasi ezali esengo ezali lisusu te peuple congolais azalaki motu azali koseka motu azali kosepela me tokosepela susu te yawana kanisaki
Combo te refait sa grotte, Wana. La grotte Notre-Dame de la Joie. Amen. Notre-Dame de la Joie. Ce qui papa a fait, il y a qu'un os. Et c'est moi. Ce qui est ah ouais, c'est que l'on a un sengo. Oui, maman. Vous allez maman et sengo. Ngai na ye awa pona zoa et sengo. Et sengo ya motuya ya monene. Ot sengo na ngo izali ni Jésus Christ. Maman pesa ngai mwana Jésus Christ. Akote na motema na ngai pote et sengo. Oyo papa longoli et sengo bana ba longoli et sengo bana kase ba longoli et sa nini? Ezonga. Madame mato ya koyoka. Ezonga. Biki, à laquelle qui biso, to copon de la bongo, pour être qui soit même au conzi abiso, obile kobiso seko. Amen. Mokonzi azalanabino. Totombo la mitema et paille en zambé. Totombo mokonzi zambé wabiso. Solo mokonzi bongi se bongo. Totombo le boton du mekolomi sope bisika biso. Tokumi sayon po ya basantu banso bakomi olikolo wala mosala mwabiso mpeli biki ya biso kasi awa tokokanisa ngondo mosantu Maria tokokumi sayo tata abolamu na maloba maye mpenza tokokumi sayo tata abolamu na maloba maye mpenza solo asala ki makambo manene omokili mobimba Olakisi bato ngolu ya yo o talaki bobola ba moseli wa yo oponi ye abotela bato banso mobikisi mwala wa yo Yesu Kristu mokonzi wa biso mpo ya ye limpinga ya banzelu bako sepela omiso mayo seko bako kumamela yo mokonzi wa nkembo biso mpe Toko bonde la yo, oni mati, to yambala bango elongo. Yo zali mo santo yo lizibali ya bo santo bonso yango wana toko bondela yo santisa mabonza maye eli mo santo akitela mango makomela biso nzoto na makila ba mokonzi wa biso Yesu Kristu mokolo bakangaki amipesi pe animi koyoka pasi akamati lipa Atondio, abuki liango, apesi baye koli baye alobi. Amatani, poli ayango bino banso, iye zalinzo to yanga, nakoka bayango poya bino. Akamati penkeni, atondi yo lisusu,
apesi baye koli baye alobi amatani bomele yango bino baso ezalinkeni amakila mangai makila mabonde ko bwasika te bwaseko makoso pana oyabino bepo ya bato banso nati nati bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai Boyambi boabiso a Christu, o bomba momone ene. Eko kula biso nzoto na makila ma Kristu eli mo santo asangisa biso toko mase moto moko Mokonzi eli mo santo asangisa biso toko mase moto moko Mokonzi kanisa eklesia ya yo e balagani ose mobimba okolisa bolingo ba yo mitema mya bana ba yo Nzambe etala koloma la masumu mabato esengo Nabato mokonzi ako bian olipati ya ye mokonzi na inde nani te inde la la koya ngai loba seni loba yoko molimo mwangai moko bika nzoto na makila ma Kristo mabate la biso poto sa pomoi balobiko amen Nzambe wa biso mbala iso toko sambela misa toko sokola liwa pense kwa ya mwana wa yo salisa biso todima koka mpasi elongo na Kristu bongo tose kwa mpe elongo na ye toko bonde la bongo Maria Jesu Christ, Waname, Mokonzi wa biso, Mwana wa yo Nzambe, Azali nake ayo pena elimo santo. Botondi mingi penza na ba ninga banga banga nzambe mingi penza Père Denis oyo penza
à lati yango ah grotto ezalo ko comme le roi yaye ngai na ponzeli yango ah elongo na ye na sango mokonzi ah sango mokonzi père Jean Baptiste me lundi ba iko tala ngai ba uteki na réunion na bango adwayene bongo ba ye ba lobi na kati ya réunion na bango ba lobela ki pe makambu ya grotte oyo bande kumususu banganga nzambe nyonso bazwaki sango wango na esengo donc ba grotte za nango ebele mais oyo eza un peu spécial ah oyo moko asabiso ka musala soka ko bongisa ko batela yango ya omoni malemi malemi nyosala misala alors na rotondo pene bango botondi mingi na ndenge bandimi kozwa kokoba kosunga ba Kristu oyo bakoya bandokoya awa na esika oyo donc na toni mpe botondi mingi na leki na ngai ah, pero stati ya Vierge Marie stati wana ekutaki 800 euros eza molai boye ekutaki na Lourdes tokoti yango na likolo kuna stati wana ekomi dia pene eza na bateau bateau ekoma le 27 dans le côté à Père Denis, et comme à Père Denis, Père Olivier, Père César, Barossa, la Nini, pour que vous soyez bien ici, pour Totia, pour encadrer bien. Pour battre ma tante, ma colombe, ma colombe, ma colombe, ma colombe, ma colombe, ma Maria. Ma colombe, ma colombe, ma colombe, ma colombe, ma colombe. Alors, pour te éviter, ma colombe, ma Maria, pour te encadrer, ton colombe bien, pour protéger mon malade. Il y a un mot à la Seigneur, pour battre là, ici, carabine. Je remercie les gens italiens pour les gens qui ont été très bien. Je remercie saluter la nostra carissima amica Liliana Villa. Elle est qui a cru à questo progetto. E oggi siamo qui ancora di nuovo. Hai visto l'anno scorso come era oggi, vede? Tu vedi con i soldi che mi hai dato ho potuto ancora sistemare questo posto. C'è ancora da fare, però le mamme, i cristiani che sono qua, sono testimoni che c'è un cambiamento e la speranza che potremo fare ancora di più. Tutto è bello. Grazie Liliana per la tua carità, per la tua vicinanza con me e con il popolo congolese. Vorrei ringraziare anche un'altra signora, Maria Teresa di Corneliano. Anche lei è innamorata, tu sei innamorata di questo posto. Abbiamo pregato per te, per la tua famiglia e noi ti offriamo alla Madonna e ti chiediamo anche a te nella tua zona sensibilizzare ancora la gente per aiutarci a finire questo posto, a fare di questo posto il Lourdes del Congo, il Lourdes dell'Africa. Grazie a tutti voi amici che credete ai nostri progetti della scuola Gocce d'Acqua, dall'ospedale Lorenzo e oggi abbiamo un altro progetto da portare avanti che è la grotta che è dedicata alla Madonna Madre della Gioia. Questa gioia che abbiamo perso a causa del Covid, adesso con la guerra in Ucraina, però Maria è lì per darci la gioia. Dedichiamo, chiediamo a Maria la pace nel mondo, la pace in Ucraina, la pace in Italia e la pace nelle nostre famiglie. Grazie. Bote à maman et merci. Nana lingi kozala sentinelle permanente na Notre-Dame de la Joie. Sentinelle a sal akosunga commande. A commande azaliwana. Alors, toko tia awa panneau solaire kozala de façon permanente engengaka. Nzambe pa kosunga haute tension koyaka awa pote et si ka eye eko mamala. Toyokani ya? Oye. Alors père Denis, omoni ba Christ o bozwa ko mona bango. Nzamba fungola. Atom sa ba poche na bino. De génération à génération. Mama fungola ba porte la bénédiction pour la bino. Amen. Ya ko la bino. Kongo ya tata pe ya mona fe de limo santo. Amen. Amen. La Père Benissa Bino, Tata, moi n'a pas de limo sang. Amen. Missa et Sili, Bokende, Nabo Boto. Bokende, Nabo Boto.
mama buka moni bana bani kise.